Papa Motéya Teibiso a continué à détail nion soto et koki. Ezo singa biso tout ça la sacrifice. Tout ça la sacrifice. Bato toza ko kumisa liloba nankole batata wana bakoko wana basalaka sacrifice. Biso papa zo singa biso sacrifice. Na bolingo, na mibeko, na misala. Saint-Denis, oyé, Saint-Denis, oyé, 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 Bilombe, ya papa Simo, Kimbangu, Kiangagne. Topé Sambote, na papa pasteur responsable Nabiso, na kombo ya tata, ya moana petata molimo santo. Na kombo ya tata, ya moana tata molimo santo. Merci papa, veuillez passer devant pour la suite du programme. Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Oyé, oyé, oyé! Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani! Kimbangisme, oyé! Kimbangisme, oyé! Kimbangisme, oyé! Du monde, Église universelle. Nkamba oye, Nkamba oye, Nkamba oye, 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 Yerusalem diampa, Dikundanga, Tatanzambi, Fumu Yisu, Yetata Mwanda Velela. Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani, oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka ye kaka,
Yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Tokosenga na bana bakoko bakokololo ya batata oyo bakoko yo base sacrifiaka bapesaka banzoto na bango bandimaka liwa bandimaka pasi na mukolo lelo ezali mingi te tokokosala ba sacrifice bango basalaka tokotelemisa na ba descendance na bango tokosenga na ba descendance na bango ba telema poto pesa bango mbote bana nkolo nyonso to telema. Topesa bande konabiso mbote na kombo misato na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre merci na biso nyonso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre toyoki ba communiqué ba pesi biso ba communiqué tango ezo pesama tolanda toyoka pe to salela. Lelo tomonaki banda lundi. Lundi to sangana ki biso nyonso tout. Po to kumisa. Tata Nzambe. Papa ki solokele. Lelo tomoni bande koya sepeka pona fête. Na bango na biso toyoki banzembo ya lokumu pona kosepelisa tata na biso tata wana azalaki jeune lokola biso lelo na droit de l'homme soko landi droit de l'homme na mukolo ya lelo nde makambo papa ki soloke le ti lelo yo batele melaka yango kaka na kati na mokili na tongo avana bima na zolanda mwa muke tele bazolobela ba makambo ba juif tata oyo asova ki ba juif akendai ko bomba bana ba juif et sali film moko ya munene que ba réalisateur wana na émission ba sala ki ba kotisi mbongo moko ya kosakana te mais histoire oyo biso tozali na yango oyo papa ki solokele kolobela kaka ye oyo papa ki solokele a mona mwana ya 7 ans bakende ko sambisa ye lelo na ebite soki ba tribuno nini oyo ko sala ba biloko ya ndenge wana mwana ya 7 ans ba emprisonné ye mwana ya 7 ans à Samba devant tribunal militaire. Peut-être Namukolo ya lelo biso ba kimbangiste to yebi tellement ba makambo ango to mona ka lisusu gravité ya ba problème wana te. Na ba classe bana oto zo kende na ba classe bazope sabiso histoire ya ba juif to bosana ka ke histoire ya biso moko ezali mosika koleka wana pasio ya ba koko to uti ko telemisa awa
ekokani ata mukete na oyo bapesaka biso na ba classe ke bana ba juif eleka ki boye leka ki boye ekokani ata mukete biso histoire ya biso moko to vanda yango to zalaka na soni pona ko bimisa histoire wana soni to yebite zali pona ko zanga ko yeba to ko zala na assurance te ke loko wana salamaka penza ndenge wana ke ba makambo to lobaka histoire to pesaka et salamaka ndenge wana et loko soko zana ngo sûreté moi lobe pa ya batu ezalité moi batu ba yeba ezalité kasi feti oto utu ko sala ya papa kulutu ezalaki que na âge ya 7 ans basambisaki ye ye abanda ko zala toujours na tata na ye na âge ya 7 ans akeyi prison pour na lavage ya cerveau pour abosa na tata na ye abosa na histoire ya tata na ye papa ki solo kele lelo soki to vandi ne sika o to vandi puisque papa ki solo kele alingaka ke to koma awa yende mutaye ko tele misali ngomba na ye awa papa ki solo kele azalaki tout droit na ba makambu na ye soki non akoye biso non soki oui akoloba na yo oui alingaki ke biso na kati na mboka oyo to telemisa lingomba alakisaki biso nini tokoki kosala po lingomba etelema alakisaki biso pe lisusu severité nini tokozala nango po na lingomba tout ce toyoki kamwa ba histoire ebele ya papa kulutu eloko kaka na koko bakisa azalaki tellement direct toke ko sambla na Bruxelles mukolo ya anniversaire na ye ndenge tombaki le 12 toza ko kota na papa ki solo kele likambo ya témoin ndenge papa Simon Kimba onkianga na banda ko lobela yango eloko wana nga na vivre yango comme témoin à 1,50 m ya papa kulutu po tozo kota na nzela moko akomi moteyi kaka ndenge lelo papa Paul ateyi biso awa na liboso asa bandi koteya asa sengi ba korale ba korale yembi asa sengi ba priere nyonso tu papa ki solokela koti tokomi na ye na couloir atali na liboso mutu aza koteya alobi soki ye mutu akoteya mokolo anniversaire na ngai na préféré na zonga na ndako mutu wana balongolaka ye sur place ba phrase wana ezali na ngai nanu na mutu si c'est lui qui va faire la prédication le jour de mon anniversaire je préfère rentrer chez moi
Pona kola ki sa ke papa ki solo ke la linga ka blague te. Na musala ya tata na ye. Alinga ka li se ki te. Alinga ki makambu pamba pamba te. Mutu azala ki na mesa ya gote ya balongola ki ye suite salama ki pa ya mutu mususu. Pona kola ki sa severite. Ba histoire ya boye ezali ebele. Pona papa ki solo kele. Lelo ezali mukolo na ye. Ba Kongo balobaka. Mouwei. Liambongo na ye. Kasi makambu na ye. Zala na yango. Ye apesa ka biso mitindo. Ndenge ba uti kote ya biso lelo ba ya tata. Longi. Tata longi atei biso. Oyo ba loba ka ete. Mateya facile. Mateya facile akei na biso na ba makambo to sala ka ya mokolo na mokolo. Ba jeune alobi na biso na ba bande pokota na kati ya bande o esala makana kati ya ba quartier. Pour côté la carte à la bande, il faut pas accepter yo. Pour côté la rose croix, il faut ndimami beko ya rose croix. Pour côté la pharmaçonnerie, il faut ndimami beko ya pharmaçonnerie. Pour côté la bande ya bamiyibi, il faut ondima. Tango bango ba kotalo ba moni ba mekio ba moni ko koki ba accepté na kati ya groupe na bango biso to koti na bande to koti na lingomba ya papa Simon Kimbangu to lobi to koti na lingomba ya Nzambe. Nzambe oyo biso to koti na kati ya lingomba na ye, ye mutu a simbi mokili. Mokili yo ye simba mi na ye. Ye azo ye bisa biso, nini ko zala lobi, nini ko zala pre demain. Tangu to koti awa, ba yambi biso poto landa, oyo te kokuta ezali lokola batu oyo bakeko kota na société tango koti na société okone kokuta société wana ezali na règlement d'ordre intérieur société wana ezali na statut ya société yo tango ye bakolakisa o règlement d'ordre intérieur bakola ki sa yo statut ya société bakoye bisa yo salaire nini yo fuba futa yo bakopesa o ba horaire ya misala tango komi nyonso tuwa no talio lobi ngai nazaka na posa na kosala na butute donc société oyo moyena kote zalite. Puisque ba horaire na bango bandaka 22h ti 5h du matin na kokota te règlement d'ordre intérieur et sepeli singai te na kokota te statio ezalia et sepeli singai te na kokota te ebongo biso bana ya papa Simon Kimbangu to ndima ki to ye to yamba maki poto kota na lingomba oyo. Règlement d'ordre intérieur oyo yo ndima kipo koma mundimi. Statut oyo yo ndima ki okolanda po koma mundimi.
ba horaire nyon sotuo yon dimaki po koma mondimi na mukolo ya lelo ndenge tatandongi ya teibiso. Est-ce que toujours respecter yango? Toujours respecter ndenge to lobby makambu ya papa kulutwawa. Ya yebisaki biso to kokito sala. Comportement ninyo to kokozala na yango. Ba papa ba teyi biso. Ti lelo baza kote ya biso. Est-ce que tuza kolanda? Puisque tozo kokakola oyo biso tolingi ndenge zalela. Mokili eza kokende na esika mususu. Papa bombela ki biso te, ayebisi biso ete mikolo ezali koya tokobetama. Bakobamba biso mabanga. Bakoboma biso. Pona nini kozanga botosi? Na tango yekoya ba papa ba yebisaki biso ete batu bakoya kosimba biso na bilamba tokende kolakisa bango Yelusalemi. Kolakisa bango Yelusalemi te, kasi ekosenga biso tosala makamu isi. Makamu isi po sala yango, il faut zala ndenge nzembo jete ki ayembaki oyo papa asengi biso bolingo mibeko pe na misala. Ezali bato oyo bakokokisa yango. Bato oyo bakokokisa yango na kokakola te. Moteya lekaka wateyaka biso. Que voiture ya sika. Mais soki singa moko kake zangi. Voiture wana mwaye tambo les alite. Logique oyo na yokaka mutu moko ateyaka lobi. Il faut to luka 50% partout. Luka na bolingo zala na 52%. Na mibeko luko zala na 55%. Na misala luko zala ta na 60% au koti na yo. Faux. Logique wana te. Logique wana te et pa ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Logique yango te batindi biso. Lelo papa za ko prévenir biso. Papa zo prévenir pamba te azana posa ete toko akobika. Papa moté ya te ibiso akoti na ba détails nyonso to ekoki. Ezo senga biso to sala sacrifice. To sala sacrifice. Bato toza kokumisa lelo bana nkole batata wana bakoko wana basalaka sacrifice. Biso papa zo senga biso sacrifice. Na bolingo, na mibeko, na misala. Sacrifice azo senga biso. Biso ti lelo yo. Ndenge pe moteyi ya dimanche ateyaki biso. Tozo linga ko change te. To change bizaleli kala te. Tokomona yango ekozala trop tard. Tango papa kulutu azo yebisa biso ke frontière ekofungwama na yango. Bobanda oleka ndenge bolingi. Ezalaki facile te ya. Ya kondima yango. Tango tozo kende. Ba papa matu, ba papa ada bakangami. Bozo monaka ake bato bakangami. Lobi wakozoa bango bazongisi bango na mboka. Me tango ba makambo ekokani ekomi na biso pasi. Me lelo promesse nini yo toza na yango. Papa lobi bato ebele bakokufa. Bato ebele bakokufa.
eloko ko sauver biso ezali kotosa maloba misato ba pesi biso bolingo mibe ko pe misala lelo soki nzoto ezali kolongono ata bazolo bana biso toza kokipe te papa kimbangwa touche nzoto na yo pendant un mois yo moko koko senga liwo lobina kende kasi moyo kende zalite batu msusu bako luka liwa bako kuzwa yango te ozali na mwana mwana komi na liboma yo tato kozala ndenge nini mwana zo yo kapasi kozala ndenge nini me babiloko mike oyo bazo senga biso papa kimbanga lobi tukotambusa mokilio na lolenge ya sika ya kimbanga lolenge ya sika yango azote ya biso tolinko la kisango epai mususu te totikaliti lelo na ba position na biso papa zoloba toteya ngai na ye papa lobi na ngai lobi papa ya etikali musika te babanda koya bokoyambela bango ndenge nini bakoya bakoyoka ke papa boya zalaka papa nkengi yo zalaka mundimi okendeki na nkamba bayeli yo epembola musa soko salelaka biloko misato papa sengi biso okolamusa ebembe wana me soko lamusi te bakobeto mabanga oyo bapapa bazoyebisa biso eza komonana tokolanda bamakambo na Afrique du Sud tomoni na Afrique du Sud bamindele nde bakomi na bageto mindele bakomi na bageto bavandi na bageto place ya salité eloko akolia ezali te il faut basengaka ba aide bakenda ya kolia bato mwindu misala ndenge bango bazoloba balobi toyebi misala me soki tokomi balobi non priorité fozala mutu mwindu pozwa musala tozokende wapi tozokokoma esika nini sikoyo yo na bamakambo wana ozali wapi kokufa kobanga kokufa te zwa punition mpona makelele tolobaka yango mukolo na mukolo tozwa punition mpona makelele okosambela tina bametro lelo tokomi kotelengana alors que mukilio ezali ya tata na biso tata na biso azali nzambe asala likolo pe se biso bana na ye tozotelengana mpona nini kozanga kotosa toluka totosa papa Simo Kimbangu kiangani abongisa biso o nyonso to azolaka biso ekoka kosalama tokoka kosepela na nkembo oyo ye abongiseli biso totambola ndenge oyo ye azosenga bana na ye batambola na bolingo mibeko mpe misala koyinana ezali nango na ntina moko te tolingana lingomba na ye ekokota bato ebele kasi baya kokuta ordre oyo papa kulutu alingelaka azokendela biso ntina bamakambo ya mike mike ndenge nini bokokende makambo ya mbongo nalingi te salamela boye biso bambuta avandisa biso alobi bino bambuta nalingi koyoka bino te na makambo ya mbongo bokota te na makambo ya mbongo soki yo mbuta okoti na makambo ya mbongo nani akokontrole yo meme ti ntango toza na kati ya bagroupe mbuta tala na mosika makambo ya mbongo yo yaka kokontrole me yo kobomba mbongo te puisque tan moko bakoya kokontrole yo te ekokoma probleme mosusu
wana conseil ya papa Kulutu. Tomeka kosalela mokolo na mokolo. Oyo baza kote ya biso. Papa Ndongi ya lelo akeyili biso na babiloko oyo ezali vraiment ke soko comprendre te wana zandenge mususu. Il faut comprendre, examen par pécibiso solution nango pour tous soit examen. Tuzotia batoa pobateya pour bisonion surtout bape sabiso mayele. Papa en a besoin à mon changement et pas ya bananaye ayo kaka sangoya kitoko et pas ya bananaye yazo senga biso misala. Papa mfumu mbanza awa tangu tuko ya awa batu bakolo babalobi kuna makambo a mbongo l'air nyon sutu ba jeune mususu bazolo ba on se retrouve plus, il parle que de l'argent là-bas. Tolobaka pambate batata na biso ba lakeli biso yango. Papa Simo kimbangu ba pesiye musala. Ba mindele ba yebi ba ngondengi nini ba depansaka pona makama mbongo. Ba biyo kosala lingomba eske sala mbongo koko sala. Yalubi na zana batu mbongo nangeza bana nangai za batu nangai. Azuila kabiso deja poto kota deja na kati ya ben ya likambuana. Papa mfumambanza eko loba. Soki botongi yelu selemite pasi na bineko silate. Yangwana biso na susi ya kotonga Yerusalemi mukolo na mukolo. Tulubela kambongo pona Yerusalemi. Yerusalemi balie nini? Yerusalemi balali ndenge nini? Yerusalemi misala kunezo senga ndenge nini? Sacrifice yangwana. Papa mikoleleki ndenge ntinsani tusalaki dimanche. Papa bengi alobi botinde langai montant boye. Souci na biso fezala. Oyo papa senga qu'est-ce que to kokisi angoto to kokisite. Bambuta oyo to yokana qu'est-ce que bo komisie pa ya bandimi to bo komisite. Soki to kokisi kuna te papa komona ndenge nini. Tu lali na biso pongi kitoko que kuna papa senga ki me tu pesika ka boye bon a se démerder. Est-ce que za ezaleli ya bana oyo ba ko lobe pa ya nzambe oyo pesa ka bango bomoi oyo pesa ka bango nzoto makasi oyo pesa ka bango nyonso esprit ya kotonga. Il faut to koti sango tie pa ya bana na biso. Papa diangenda kunti malobaki alobi bo profite sikoyo. Po mikole koya nsinsane kosala malisusu te na lingomba. Papa Simon kimbangu kiangani. Alobi mikole zali koya. Tangu yozo luka soki san. Po pesa pona misala ya kotonga. Mutumoko ya mbongo abimi alobi bino tubo fanda na bambongo na bino ngai mona kosali seloko wana leloyo azo senga biso tango bazo senga biso to sala sacrifice to sala vraiment sacrifice pona kotonga lingomba pamba teto yebike na sima ya botongi promesse ezali na sima na yango ete to kobonga. Tokomona ngo mutungisi. Papa selo akuzala kuna pona kuzwa ba 10 dollars. Ileki na ke no pesa 10 dollars ya papa kuna na ba mouvement lisusu to pesa pona le 6 avril 100 euros. Ntsinsani pe tozo sala le lofuto sala ntsinsani toko kisambongo ya papa senga kibiso to sala boye tozo kende wapi. Bana na biso ezali sacrifice. Sacrifice oyo ba koko ba salaki, ba tata ba salaki, na age ya 7 ans.
bandimi bakanga mapo na biso biso soko tozo sala sacrifice wana te ezali nde vie na biso tozali kobebisa tango koti na kati na lingomba oyo yebi lingomba oyo sepela ke nzamba lingi yo ke oyeba lingomba oyo ozala na kati ya lingomba oyo epesami epai ya bato nyonso tute nzamba yebi yo esika nyonso ozali okoki koloba liloba ayoki arepondre yo asaleli yo azoprotege yo ezali kokende na banani te ke il parle que de l'argent là-bas te ezali mpo na bomoi na yo sacrifice oyo yozosala ozopesa okoya kofwama nango na kati na monde oyo okosepela okozala mvwama oyo papa Simon Kimbangu Kyangani azopromettre biso pasi ezali koya bisengo mpe ezali koya pasi na bao bakotosa te bisengo na bao bakotosa mwandambu papa apesi biso na matei papa Nlongi apesi biso soki tozwaka mokolo na mokolo ezali mpo tochange bizaleli na biso tokoka korespekte tolanda ndenge papa azosenga biso tosukisi na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo amen. Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Saint-Denis, oyé! Oyé, oyé, oyé! Bilombe ya papa Simo Kimbangu Kyanganyé. Tokotonda maye papa pasteur responsable na biso ya pesi biso na mokole ya lelo na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo.